Bakeli mibeko ya Union européenne bapesi maboko na bosenga ya prix Nobel ya kimia mpe ya mbano ya Sakharov, Dr Denis Mukwege, mpo na bokelami bwa Tribunal pénal international mpo na ekolo Congo démocratique. Balobi esengeli ba chambre mixte miye mikosangisa bazuzi ya Congo na ya molongo misalema. Parquet ya cour d'appel ya Kinshasa Matete epesi etinda na inspection générale ya police ya kolandela misolo koleka 260 million ya badollar mipengwisami na lolenge ya kofuta basali ya leta na nzela ya banque kati na 2011 na 2019. Bato 50 nde balia misolo yango. Eyano ya molongo mpe ya mbulamatari ya ekolo Congo démocratique na bokono bwa Ebola ya mbala 10 boye bongalaki na monyele esalamaki libanda na misala mya bokonongono, elobi Groupe d'études sur le Congo. Yango nde ememaki bobwakisami na bavandi mpe nkanda, ebakisi Groupe d'études sur le Congo. CENCO esengi na baparlementaire kokela mibeko mpo na bolamu ya bana mboka banso, kasi ya lingomba songolo te. Bepiskopo ya katolike bakundoli ete majorité ezali te elembo ya bosolo.